Ndenge ebongisalami, tokopesa programme ndenge ekolekela awa nde tosengi limemia. Na ntango tozalaki na Mbanza kuna na Nkamba ya Miselemi, tosalaki rappel, tozali na kati ya continuité ya cérémonie oyo tosalaki na mausolée. Ntango tokokende liboso ya mausolée, tosala attention bamontre na biso. Soki ozongisaki babiju na yo, tokoka kolongola bague alliance, etikala na maboko. Programme ezali boye: tokoyoka nzembo ya bato nyonso epai ya mama Caroline, mama deuxième vice-présidente, akotangela biso psaume. Mais liboso ya tanga, prière ya ouverture ekopesamela biso na mama présidente générale ya Association de femmes kimbanguistes. Nde na nsima, mama deuxième vice-présidente générale en charge ya évangélisation akotangela biso psaume. Soki asilisi, akopesa biso prière à Notre Père mpe bakopesa biso nzembo. Na nsima wana, tokozala na salutation. Soki tosilisi etape ya kopesa na mbote, tokovanda na limemia, nde tokoleka na programme ya prière. Tokozala na mabondeli ya bato minei, bato misato bakobondela. Tozali na mama présidente nationale ya Nkamba, mama Tuba. Soki azali, akobongama. Soki mama Tuba azali empêché, mama présidente nationale ya RDC, ye moto akozwa esika yango. Libondeli ya mibale ekozala na mama vice-présidente nationale ya France, mama Danela. Libondeli ya misato, papa révérend Umba, directeur ya école biblique, moto akopesa biso libondeli. Nde na suka, mama conseillère direct ya Tata Molimo Santu, mama Marie Mwilu, akokangela biso libondeli. Soki tosilisi libondeli wana, nde tokosala dépôt ya gerbe de fleur. Toinsiste lisusu, tosengi limemia. Nde tokoleka na première partie. Mama moyembisi ya nzembo apesa biso nzembo, mama présidente générale apusana mpona kofungolela biso libondeli. Silwa Nzambi ukasila muki mwana diambe tela mese saluka ngunza Nzambi tusalila saluka Nzambi mukeleka. Keleka mukeleka mukeleka. Sadila. Salukia Nzambi mukeleka mukeleka mukeleka, tusalila salukia Nzambi mukeleka eza vimba mbangi twavuluka. Tobondela. O nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Nzambe na biso, papa Simo Kimbangu Kiangani, tozongisi matondi na matondi na bolingo monene otalisi lisusu katikati na biso ya mokolo ma lelo. Lelo ezali mokolo na mine, jeudi 2 mai 2024. Obetaki moko na moko mbata ya molimo, opesi biso mokolo mwa sika. Nani ayebaki ke ntango ekopesamela biso? Soki tokomi mawa na yo kaka mpe bolingo na yo. Kasi wuta mpe tolamukaki kino tokóma na ngonga oyo, tosali maye osepelisi yo te na maloba, na koyoka, na komona, na kosimba. Kasi lokola yo ozali bule, papa, totie mabolongo na se. Yoka kolela na biso, yoka bolimbisi na biso mpe limbisa biso, papa. Na ngonga oyo, biso tomati na madinga epai ya tata mwasi. Ntango nyonso tofetaka feti na yo, mama Mwilu, nsima ya ntango toyaka. Mpo na nini kokumisa tata mwasi? Yango wana papa, omoni tomati ebele mpo na kokumisa mokolo oyo. Totamona biloko ezanga biso, ezanga matoi, yo batelaki biso pela moko mpo kozongisa biso na kimia. Nde na yango programme nyonso ekoleka na esika oyo. Tosengi assistance na yo. Mama pasteur atelemi akotanga mokanda mwa Tata Nzambe. Maye oyo ya kotanga ezwa esika na mitema na biso, moko na moko abima pamba te, atako bakolimbola te, kasi kotanga ya pamba, moto nyonso akozwa likambo mpe ekobakisa un plus na bomoi na ye. Programme oyo ebanda kino suka, assistance na yo tosengi o kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Psaume 125, 1 à 5. Motu ya mokanda elobi na biso, Yawe akobatela bato na ye. Totangi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Baoyo batiaka mitema epai ya Yawe bazali lokola ngomba ya Siona, yango ekoninganaka te, epikama libela. Ndenge bangomba ezali pembeni ya Jerusalem, Yawe azali mpe ndenge wana mpo na bato na ye. Yawe, pesa bolamu na bato na yo ya malamu, na baoyo bazali na mitema pembe. Kasi baoyo batiki banzela na yo, pesa bango etumbu esika moko na banguna. Amen. Totelema, tobondela. Tata na biso oza na likolo, kombo na yo ezala mosantu, tika bokonzi na yo eya. Oyo elingi yo esalema awa na se pela moko na likolo. Pesa biso lelo bilei na biso ya mokolo na mokolo. Kamba biso na komekama te, kasi bikisa biso na mabe, mpo ete bokonzi ezali na yo, nguya mpe nkembo, lobiko na lobiko, o kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tosengi nzembo. Kolo toso soli ete bokonzi bwa yo ebelemi na bilaka biye olakaki biso bilongani. Na bilaka biye olakaki biso bilongani. Simbo kondima na biso Nkolo na nguya, sosoliso bana ba yo, po ete tolemba te. Nkembo olakaki biso emonana tosepela. Nkembo olakaki biso emonana tosepela. Mpe Molimo Mosantu, tokoleka na kopesana mbote. Tosengi na mama dirigeante azala prête mpo na banzembo. Nde kuna na tribune tokosenga na papa chef coutumier ya mboka oyo tozali ya Madinga. Papa bisika ozali na suite na yo nyonso, tosengi botelema topesa bino mbote. Nzembo. De bombanga na ebombelo ya yo, Nkolo na ngai na. Nakobunga te, mokili ekoningisa ngai, Nkolo nakobika longanga na ebombelo ya yo, Nkolo na nga nakobunga te, mokili ekoningisa ngai na yo, Nkolo nakobika. Tokopesa mokonzi ya mboka mbote na esengo na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Oye, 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 espoir du monde, Église universelle. Maboko eyokanaka. Mama Mwilo ye! Mama Mwilo ye! Mama Mwilu oye! Oye, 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 soutien de l'église. Tobeta maboko. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda velela wazola walembizola kaka e kaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka tata mwasi oye ebeto biebeto. Merci, toza na Nzambe na biso apesi biso lisusu mokolo mwa lelo. Lelo biso nyonso toza sensibiliser, kanisi mutu nyonso ayebi ndenge tobondelaki après fete ya le 27 ya mama Mwilu oyo tokanisaka bokabani ya nzoto ya le 27 avril na 1959 et lelo toyebi 65 ans tomataka awa na Madinga mpo na kokumisa tata mwasi. Nde yango na ndenge esalami lelo, kasi tokende mosika te nde toyei komona banzembo banzembo te. Mpo nini tozali kowela ntango molili ezali koya? Nde biso tokontinue programme mpo na kotelemisa to koyamba mama mpe suite nyonso. Bamama oye! Batata oye! Ah, yambo tokoma epai ya mama, tosengi nanu na suite oyo ba accompagner mama, bana te, bana na biso te, mais bandeko nyonso, soki oza na SPC, oza protocole, oza surveillant, oyebi ke oaccompagnaki mama. Ata bamama moto tozwaka yango kaka na lingombo, nani akopesa mbote soki awa te? Nde yango wana soki batelemisi yo mbote eyokanaka. Tika topesa bana na biso, bandeko na biso mbote esengo oyo ekoki na bango. Na misato ya bule, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Merci, bovanda na bino esengo nyonso. Mama Mwiloye! Ah, Mama Mwilu ye wana nde abotaki mama Ntilulu. Papa alobi e eh, mbadi ngai te, yo moko nde kolo mwana, kende yo moko, kende koloba kuna mpo ete mwana ayokela mama, mpo mama alobaki ngai nakei nazala molobeli. Nde yango wana tomoni mama na biso esengo te eh? Eh, esengo na liboto baza na mama na bango ti, mpo bana bakimaka kaka epai ya mama. Mwana soki alingi asenge likambo, o oh, mama sengela ngai epai ya papa, ezalaka bongo eh? Eh, oh, soki mama alobi tata koyoka mwana, soki akei ye moko, omona tata komi na bapromese milai, mais soki mama akei, omona kaka ah, nazopesa na poko. Eza bongo te eh? Eh, esengo na libota oyo baza na mama na bango. Biso toza na mama na biso, mama Mwilu, koma na ye mama Mwilu Diangenda. Tolandi eh? Eh, mama conseillère directe. Mais lelo alati casquette mususu. Tosengi na mama na biso mama telema, bana bapesa yo mbote ale nzembo nzembo. Nzembo. Po elongi no emonana. Yala ke yala munza ya vimba Tata Simo wanunginye Yala ke yala munza ya vimba Yala ke yala tata Simo Yala ke yala munza ya vimba Yala ke yala tata Simon Yala ke yala munza ya vimba Mama Mwilu wanunginye Yala ke yala munza ya vimba Mama Mwilu wanunginye Yala ke yala munza ya vimba Yala ke yala Tata Simo yala yo Yala ke yala munza ya vimba Yala ke yala Tata Simo yala yo Yala ke yala munza ya vimba Mama Mwilo ye Molobeli na biso ye Tobongisa maboko topesa mama na biso mbote ya lokumu oyo ekoki na ye esika tata mwasi azali ayoka batelemisi mama na kombo misato ya bule okombo ya tata mwana pe molimo centre. Merci. Mama, mama telema. Mama Mwilu, eloko nini tokoki kopesa na yo? Nzembo batiaka eh? Kinda zalizika songa munza. Eh? Mosala monene tata Kimbangu apesanga na yo. Yakobatela batata mbwala pelingo. Mama Mwilu. Tobika na kanda ya Nzambe. Mama ezwa lokumu na yo. Mosala monene Tata Kimbangu apesaka na yo. Batata mbwala peli. Mama Mwilu. Tobika na kanda ya Nzambe. Mama ezwa lokumu na yo. Mama Mwilu, Zwa lokumu na yo, Mama Mwilu. Ozali mama ya mabota. Mama Mwilu. Kombo na yo na minoko na biso ekozala. Mama Mwilu. Mama Mwilu. Zali mama ya mama. Mama Mwilu. Ya bikeke na bikeke. Mama Mwilo ye. Mama Mwilo ye. Ebeto biebeto. Kenda zani sikasonga munza. Kenda za, kenda zani sikasonga munza. 2, 3. Kenda zani sikasonga munza. Elendo kyani sikasonga munza. Mwanda ludi sikani kuna. Envoila lulendo sikatela mesa mwa munza. Kenda zani sikasonga munza. Elendo kyani sikasonga munza. Mwanda ludisikani kuna Emvwala lulendo sikatela mesa mwa munza Aleluya Itelama Mukumbu wa Yesu mvuluzi Nzaya yosi ya kutakana Mongo wa nsilu atusila Nzambi ose Aleluya Bendele Mukumbu wa Yesu mvuluzi Nzaya yosi ya kutakana Mongo wa nsilu atusila Nzambi yose Mama oye Mama ovanda na yo nanu. Mama conseiller direct ya tata mokonzi ya bule kuna na liboso mpo ye mutu akoclotire libondeli. Tobondela na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Nzambe oyo mokili mobimba totyeli elikya na nkombo ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe na biso, tika ete okumisama. Olingi biso bana na yo mingi. Oyebisi biso ete bokende epai ya tata mwasi, bokende kosenga. Nde tata mwasi, tata mwasi, tata mwasi, biso bamama na yo toye. Bana na yo mpe ya mibali batiki biso te, tozali ensemble. Tosengi yo boye. Ma ezoleka na mokili yo oyebi. Kasi tosengi bolimbisi mpo na mokili mobimba. Tosengi bolimbisi mpo na mokili mobimba. Tosengi bolimbisi mpo na mokili mobimba, tata mwasi. Sengela biso. Soki batindi biso epai na yo, mpo tata na biso ayebi ntina. Tata mwasi, tata mwasi, tata mwasi, sengela biso, yokela biso mawa. Mokili eningani, makambo ya mabe, mokili epoli. Tosengi bozwila biso solution. Tosengi independance spirituelle, kasi toye kosenga limbisa biso, limbisa biso, limbisa biso. Toza na posa ya lobiko, toza na posa mabe na malamu ekabwana, toza na posa bonzambe ya Papa Simon Kimbangu eyebana na mokili ke asi aya alati nzoto. Tosengi tata mwasi, limbisa biso bana na yo oyo mpe batia oyo yo otya bilembo bazali e bazomona pasi na se ya ntango. Pardon, likambo nini oyo esilaka te tata mwasi, maladi ekele libela, telemisa liwa. Mpe tosengi na yo na ngongo tozo traverse periode mabe, Satana atelemi alingi abebisa programme ya tata Molimo Santu. Tata mwasi, biso toye mpo batindi biso lokola toye. Tata mwasi, tata mwasi, tata mwasi, bengana Satana mosika akende, anyokoli biso mingi. Bengana Satana mosika, toyebana te, tozoyebana te, bana na Nzambe na bato ya Nzambe toyebana te na bana Satana. Pardon tata mwasi, bosilisa biso mobulu oyo na mokili. Yesu mwana Dawidi, umfwe nkenda mono idi lonka dingalala kiuto mbanga. Na kombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Mosanto. Nzambe wa biso, Papa Kisolokele, Papa Jalungana, Papa Nange na Kuntima. Na bino misato na Nzambe moko, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Père de toutes les nations. Tokumisi bino mpe tozongisi matondo. solo bolingo na bino ezali monene katikati na biso bana na bino. Gloire à Dieu dans le lieu très haut, Père sous terre parmi tes enfants. Merci Nzambe Tata Molimo Santo na bolingo na yo olakisaka ntango nyonso na biso bana na bino. Ya solo lelo tolamuki na makasi na biso te, kasi na mawa mpe na bolingo na bino. Yango tika lokumu, lokumu ezongola bino papa Nzambe na biso. Toloba nini? Ya solo olakisaka ntango nyonso bolingo na yo kati na biso papa. Le 28 avril 2024 opesi biso mibeko, mibeko oyo opesaka na bana ya Israele, lelo opesi biso susu yango na katikati ya fete ya mama Mwilu, mpo oyo ozali bule, olingi mpe biso mpe tozala bule. Yango opesi biso mibeko mpo tozo kotambola na solosolo te, papa Simon Kimbangu Kiangani, pamba te yo kaka Nzambe moto olukaka biso. Nzambe olikaka olukaka biso pamba te liloba na yo ya commandement mpe biso bato na mbindo na makambo ya ndenge na ndenge. Ya solo papa, toloba nini kati na biso? Okoka kolimbisa biso mikolo na mikolo, na ntango na ntango, na nkombo ya na bino misato ya bule, Nzambe Tata, Mwana mpe Mosantu, esengaka maso. Mvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza. Mvuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza. Mambu mengi matuzungidi enza mpanga kwanda yena. Munkumbwa se yo mwana ye tata mwanda velela tata Nzambi fumu yusu tata mwanda papa nkulutu papa kisolokele lukelo papa fumu mbanza papa dalunga na kiangani papa fumu nlongo papa dengenda kuntima inge ye papa Simo Kimbangu Kiangani betu tu batu benu ba Nzambi tata lutu lemvukela kadi va Nzambi asumu twena tusumukanga mu mamingi mungwilu mungindu mupovulu ndiatulu zetu nkisumu ovilo onsusumu kenda zaku za mbandu kambandu kadi muzolozola nza ibila kino filisila mwana kufuma tu Yesu Kristo menge yenlangu bya bungu kavakulu zumu bya tobeke ngiambulo masumu ngeke bene tata Nzambi watosanena vokuzulu nkembo vantoto luvuvamu kansi na te yelumbu kiki luvuva mu lukondro vakate betu tata utuyindula kadi menga mabantu mayidikidi kala zinga vana meso makumukuma kisodila ntwadizi mama mwilu marika wanga nzitani nge watuzaisavo bana luyambula ngenda yafina masedienu pasivo yakala kimpovila nzengu wazenguka mungenda ngeye mama bundu divaikidi tubakidi kipwanza kya nitu kipwanza kya nitu twabaka kasi kipwanza kya mwanda na tenkya ntangu mama ntsilu luzaisa mama mwilu vo kimpwanza kya mwanda tulombele pasivo tuvanga mankitukulu mona nkumbwa seyo mwana peve nlongo. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Mama Mwilu, mama Mwilu, mama Mwilu Kiawanga, ya solo tokɔtaki na sanza ya avril, kobanda le 2 avril toyaki kokumisa bino. Le 27 avril, mokolo monene na 1959, mama olakisaki ete ozalaki mama ya ndenge mosusu. Mokolo wana nguya na yo ebimaki, bato banso bamonaki ya solo mama atosaki mai bayokanaki na mobali na ye. Lelo toye epai ya yo tata mwasi, nkombo na yo Nsilulu, elingi koloba promesse, promesse oyo bino bopesa biso bana na bino ya mokili mobimba. Tala pasi lelo papa Simon Kimbangu Kiangani alobi yo mbuta kende. Ya solo mbala na ngai liboso kokóma na Madinga, ntango nyonso occasion ekomonanaka te. Lelo le 2 mai 2024 bobongisi ete toya na esika oyo. Tata mwasi akozalaka na place de choix na kati ya famille. Mama leki, mama kulutu baloba na bango. Kasi oyo tata mwasi alobi, yango bato bakotosaka pamba te azali tata. Tata mwasi, oyoki mabondeli nyonso eleki kati na esika oyo. Tokobakisa kaka moke na ntina ya pasi ya bana na yo oyo ezali koleka na se ya tango. Soki totali kuna na Est, l'Afrique eza na kimia te. Kufa eye, maladie ya ndenge na ndenge oyo ezangi solution. Mais bino bozali na nioso. Tata mwasi, toyebi ete yo ozali pe na place de choix kuna ozali. Mama Mwilu tokoloba nini? Banda ba mama na yo babutaki ngomba ya bule, basengi na Tata Molimo Santu. Papa Simon Kimbangu Kiangani aniongaki ya solo na ntina ya kozanga botosi, kasi tozali kaka bana. Bino bolobi ekolela esika moko bongo mokolo ya suka bopikola. Yango nde pasi ya bana na yo. Mabe esi eleki na sa tangu. Mutu pe azui mauvais sort abuakeli moninga na ye po amona pasi. Oh Nzambe na ngai, bolobi nini po na bana na bino? Tala ba sacrifice oyo esalemaka. Bana na bino mingi bazangi. Mais malamu akufa nzala atonga Yeluselemi. Ata na wo wana. Tata mwasi, memela biso mabondeli nyonso eleki kati na esika oyo. Na oyo bakoki koya te, mais bisika nyonso bango bazali basengaki. Po tata mwasi akoki na ye pe kobeta tolo na famille. Yo ozali kuna lelela biso bana na yo. Surtout biso ba mama batu tosimbi ba ndaku pe lingomba. Pamba te na slogan na biso tolobaka otumoli papa otumoli ba maman. Pesa biso boyokani. Malgre mokili balobaki mais basi batongaka mboka te. Bongo ndenge nini oyo ya ba kimbanguiste bakotonga mokili yango? Bino boponi biso ba maman po tosala mosala na bino. Ya solo, ndenge toyoki na mabondeli awa, kimpwanza ya bonzoto tozwaki pe ya kosambela librement tozwaki yango na 1959 tango yo mama Mwilu okeyi. Tozali kozela ya molimo oyo ekoya kokabola molili na moi, mpo ete bana na yo bazwa kimia, basala mosala na bino ndenge bino bolingeli. Bino bolobi quatrième generation ya suka, yango wana toye kotika na se ya makolo na bino. Boyoki mabondeli misato eleki kati na esika oyo devant mausolee na yo mama Nselulu. Naza na elikya okokomisela biso yango na mama Mwilu. Oyo etikali bino moko boyebi ndenge bokosalelaka biso. Bopesa biso sagesse pe intelligence spirituelle. Bopesa biso bobangi ya Nzambe pamba te yango ezali ebandeli ya mayele. Bino bolobi mokili ekoya epai na biso. Ya solo yango nde tokozelaka. Mais papa Mfumu Mbanzu olobi botonga Yeluselemi soki bolingi pasi na bino esila. Bopambola bana na bino. Boyoki mabondeli eleki awa. Bana mingi basilisi ba classe, misala ezali te. Mais ba parents bakoyokaka pasi pona kofuta minerval surtout na ba mboka oyo. Yango wana tata mwasi, merci na nionso bosaleli biso na occasion bopesi biso po ete toya na esika oyo tolela epayi na yo. Posa ezali toloba ya mingi. Kasi toyebaka mpe ndenge ya kosenga te. Oyo tosengi na oyo tosengi te, tika ete bokokisela biso na mawa na bino, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.